and back. And retire and back. In sickness and in health. In sickness and health. I will love you. I will love you. And honor you. And honor you. All the days of my life. All the days of my life. I honor you. Take you, Barbara, to be my husband. I promise to be true to you. Promise to be true to you. In good times and in bad. In sickness and in health. I will love you. And honor you. All the days of my life. You have declared your consent before the church. May God, may the Lord in his goodness strengthen your consent and fill you both with his blessings. What God has joined, men must not divide. Lord, bless and consecrate in their love Ambali and Arlette for each other. May these rings be a symbol of true faith in each other and always remind them of their love through Christ our Lord.
elanga na nzambe ezali monene kasi basali bazali moke nzambe abengi yo osalela ye ozali wapi eya maloba wana oza na kati ya bis kobanga teteya na ndako na yo teya maloba na nzambe efuti na biso na lola Esengo pe mawa ozali wapi bible lobi liboso na yo ezali na bomo ipe kufa wete na mokolo ya suka toko sambisama esengo mpeko ya mawa mpeko ya bazangi kutima bakozala na pasi esengo mpeko ya mawa mpeko ya bazangi kutima bakozala na pasi esengo mpeko ya mawa mpeko ya Yesu na solo, Yesu na solo, Yesu na solo.